Voilà, bah, bonjour, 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 bonsoir. Ça dépend de à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele bisika bizibino bande konanga vraiment tambo na mukili omona makambo bande konanga. Voilà, place nyonso bozali nzambe a mona bino. Voilà, bambote ebele ebele ebele. Voilà, tout comme solution de nini bomona ya manike. Ya manike mikolo aza na actualité. Voilà, ya manike aza na actualité. Bandeko na ngai eza ya kokamwa manike azolala te. Malgré amalke azosala tout apparence ebima bien manike atie mwa eloko na kingo. Manike vraiment azosala nyonso bandeko na ngai afuna na te bisa voilà to tiamo boye manika osala nyonso tu bandeko na ngai ke abima bien abima mwa malamu bandeko na ngai pona biso na tomona ye bien mais manika azolala na butu te manika azomona sindi le cœur o ezake manike asengaki déjà pardon mais eloko ni zosala ke manike azonga lisusu aya kosenga pardon bandeko na ngai pardon eza eloko ya malamu ezala quelque part bato bakoloba congolais alobaka ah bo c'est millier so likambo ezali o c'est millier mama nga amoni ke likambo ezokende bien te so na ke boy et pourquoi pas so solution eza na oluka na ye nasengi pardon bon enregistrer bon publier oh ça bozo sangaka grâce na oyebanaka bato bayebaki te nanga senga pardon et la danoise te mais nga baba.com na ya te vous savez ba live bokanti bozani la danoise répondre bino pardon voilà botika na opia bomela diamba na nini na kwiti ya bocha pena diamba la kati ya ti pena bomeli ti fali akosa te nani nani président de la république number 1 akosa mobali ya mama Olive lituto.com toya kuna te manike azolala te bandeko na ngai manike asimilie na ye manike omonde toyaka wana tobi te manike pardon na eza boye te basenga pardon boye te manike baloba likambo muto oyo alobi manike otiaki tembe bato babengaki bolingi manike te biso nde manike tolingi yo ozonga na nzela tolingi yo oyeba ndeni basengaka pardon tolakisi yo mpona olembisa motema sindi ayebisaki yo bien manike oza na problème na nga mpona boye manike abi te ngai nafingi basi babota te ngai asala boye te manike toyebi manike bongo te manike site yaka moko sule babala danoise awa nde sagesse manike tala lelo miso kolala pongia babebe sindi sindi amikitisi makasi sindi eza pe mbala liboso audio ya manike bon tokoloba mbala liboso te tokoloba période oyo kwa banda manike penza abwaka eloba bombe omoni même na justice soki moto asali likambo ya liboso bafunde na justice balimbisaka ye yango wana tuka manike ndenge oyo kondima vraiment ke non likambo wana fale pe yo kozobanga kotanga komba fali ipupa ndeni folobaki yape ate ke likambo nalobaki fali ipupa mais déjà du fait ka olobi boye to comprendre biso vraiment bato oyo tosoutenir sindi le cœur to comprendre yo mwa ndambo mais siko tolimbisi yo mais tozotalela yo comprendre yo kolimbisa yo ezaka 100% te tolimbisi na biso yo mais tozotalela yo ke ozongela isuma makambo ya boye te oyeba kopeze oyeba mwa balimite ke eloko na omema yango boye eloko na osukela yango boye place nga na esuki ya moninga ebandi esala kitoko makasi manike bon mokili ezaka bongo antuka oza mwasi forte nga na obengo oza mwasi mo makalisi parce que bapériode oyo leki manike ceci manike cela obesaki maboko te manike bakangi yo obesaki maboko te tu étais une femme forte olakisaki bokasite na yo c'est ça que côté wana positif onga la moni mais côté kaka manike o diminuer tika kofinga omoni mema raisonnement na yo na ndenga bien zala toujours na attitude oyo ekozalo pe malamu meka ko doser
eloko nyonso omelaka melango na dose. Voilà bandeko nanga tomeka ko fina awa toyoka Manike. Engena loba kaka oloba na madame Syndique. Mambo eleka wana eya na mamba lokuta. Eza na mamba lokuta. OK. O batu nyonso basala ke o bana koloba o boye boso aza na passé na pa mengai eza kaso bozo sala polémique tout il faut que tu na ba idée oyo ke o ko est adversaire. Donc eza te ke na lobango ke non o eza mamba ya na mamba lokuta. Ya na mamba lokuta ya na makamona bota na ya na lokuta. Ya na ka ba idée ya na lokuta. Ya on forma lo kesika na motema limbisanga. C'est pas vrai, ce sont des mensonges. Oh que non, oh boy, mutachango na réseau, nde mutu alinga abebi sa réputation ya. Nga le baka na epo soa na ye donc na linga ki na lakisa motema mabe na ye. OK. Donc en tout cas vraiment na lo senga vraiment Cindy, tu es ma petite sœur, tu es ma sœur, tu es mon enfant. Donc voilà. Excuse-moi. Makambo bazo o boye o abimana mutu ya na lokuta batinyo so comme abimana bote bote comme sa réputation ya na lokuta. Ya na lokuta. Donc yebino ba examen yebino na yebino te. Voilà bande onanga bino mo bolandi to suka awa santé. Donc bino mo bolandi Manike vraiment le bieza na lokuta et azani na ba ex boy na boyeza na lokuta Manike ayebaki na ye passé à Cindy te. On peut dire ça. Cindy azali na ba ex no ou pas Manike ayeb na été abezaki ka kanda alo parce tellement ki sinjora bande ko komisa mingi Cindy yango yesa ki pasi boye na boye yango aloba ine ka bongo pona kaka soki ozana adversaire na yo obimisaka maloba ya mabe pona nini okoisa ye. Manike ozana raison batu ebele bazana mitema mabe na kati ya ba réseaux sociaux. Ndenge yo posalaki so ozana adversaire na yo okolinga obimisa biloko ya lokuta ofinga moto biloko ya lokuta pona o gagner tamsi ozo kanso zo gagner ozo finga moto na zaboye azaboye aza veve azaboye oza kofinga na ba innocent oza kofinga oza osangisa bango. Manike eteya yo eteya pengai et ozala bien eteya biso nyonso surtout biso oyo tobimisa mituna na biso na ba réseaux sociaux tondima na biso ba finga basala boye bamata bakita nga kotesala nga ni chaud ni froid na yo kela ata musu bato musu mawa ba oloba poni ba osala boye nga moko ni chaud na ombela na olia na obina seka à l'aise no sa nyonso basalaka so pe loba nango ya mwasi na okota pe mbanzi kitoko. Donc ça elo na mutema nalala na ngane elo na mutema te wana nzamba asala grâce. Manike nazanga makambe bela olobelo te mais pona ngai donc eloko etikala yo soko sali mutu mabe et que lingo senga mutu wana pardon il faut oya o expliquer que likambo boye zaki nango bongo te ou bien likambo ezaki boye na sala ki omena yebi ke sali opasi limbisanga et apesa kamitema. En tout cas ata Cindy place azali akoko lukelo mwa espace muke a moto alimbisa yo akoko lukelo espace siko penda ko lukelo mwa espace ata kutakoloba te ngai na limbisi mais dossier tikali na justice problème ezate kende ko samba ba kanga bango yo pete oswendeni mais côté mutema na ye akoki siko kokita na parce que ozano mo bando olala te parce que ndengo senga pardon basenga pardon bala mokoti mais yozo mate oso kokate oso senga ki mais okoki kakate oye lisusu donc ozo kokakate parce que ozo lala te muto lobake okozana ba épaule ya ko memangai. Cela veut dire qu'il y a bien le konya zoloba Manike. Koyaka ko palangana te. Muto lobeli ondengwana. Est-ce que yo kwa simi? Makambo zo sala. Bato bele ba sala makambo tam supa lo yenge. Est-ce que ba kwa simi? Un jour ba kwa simi.
na bato baotinda bango est ce que un jour bokoasime ke lelo mpenza ovandi bootala mwana na yo aoloba te baba osola na ye te okoluka mutu wana omemaki olukelaki baproblème est ce que bokoasime wana tooloba na bino ka bokoasime ke un jour mwana na okomi autiste okomi zoba likolo ya yo makambo osala okoasime voilà un jour bato ebele boluka mpenza boluka ko okende mpe esika baloba oyebi kosalaka boye yango mwana na yo alobaka te osalaki boye otuta mpenza tolo me mwana yango osola na ye te baba donc manike kote wana bravo soki moto asali eloko malamu tobetaka maboko biso nga nayaka nabeti nanga maboko parce que nga mpo nanga pardon nde ezalaki boye sindi azali na besoin ayeba vérité est-ce que alalaka na motu wana obi alalaka na ye te loko ayoka moto oyaki na nouvelle yo mo mpe ka moto oyebi soki okebi soki alala ene na ye te biso mpe kote na biso tolobaki alala ene na ye te voilà bandeko nanga vraiment oyo eza video oyo nalingi nasalela yango mpenza manike esika azali vraiment azwa kimia manike so osengi pardon ozwa kimia sikoyo otalela mpe sindi kote na ye soki akolimbisa ye gloire à Dieu soki alimbisi yo te assumer parce que eza bapropos na yo moko soki atiki nini na tribunal kende kosamba soki oganye gloire à Dieu soki mpe operdre eozalaka yo mais monoko na yo moko mpe kobetisa ofimbo toyoka yo lisusu mpo tosisa émission. En tout cas, bonjour Quadra. Nengena loba kaka oloba na madame Syndic. Mambo elika wana eyana mamba lokuta. Eza na mamba lokuta. O batu nyonso basalaki obo bana koloba o boye boso aza na passé na aza na pa mengai eza kaso bozo sala polémique tout il faut que tu na ba idée oyo que o kwesa adversaire. Donc ça te kina lobango ke non o eza mamba yana mamba lokuta yana makamona bota na yana lokuta yana onka ba idée yana lokuta yana format lokesika na motema limbisanga. C'est pas vrai, ce sont des mensonges. Oh que non, oh boy, mutachango na réseau, nde mutu alinga abebi sa réputation ya. Na lobaka na yepo eswa na ye donc na linga ki na lakisa motema mabe na ye. Donc en tout cas vraiment na dosenga vraiment Cindy, tu es ma petite sœur, tu es ma sœur, tu es mon enfant. Donc excuse-moi. Yana olokuta makambo bayo o boye o abimana mutu yana olokuta batinyo so comme abimana bote bote comme sa réputation bote yana olokuta. OK. Yana olokuta. Merci. Voilà, eza nango lokuta bandeko nanga eza nango lokuta. Botika la malamu. En tout cas bandeko nanga abonnez-vous vraiment na sous les baobas place na biso to karamo sagesse. Place bino mo pe bokotaka bozana ta ko benga bopesi mo ba argument na bino nzambe apambola bino bisika bozui en tout cas ba bon dimanche bozala béni bino mo bi dimanche ezaka journée ya ko bénir baninga nzambe vraiment a bénir bino eloko nyonso za yango na posa et c'est réalisé na kombo na Yesu Masia oyo akufaki pona biso botika la malamu mama leki na bino la danoise likez vidéo s'il vous plaît. Partagez aussi si tu as le temps. Et puis, pourquoi pas, abonnez-vous. Et vous allez bien makasi. Voilà. Des gros bisous. On est là. Je suis là avec vous. Jusqu'à ce que Jésus-Christ a posé. Bye bye.